Mbote na bino banso ba mama batata bandeko balandi ya Congo Bololo pe balandi ya 3x2 radio kachopa.com. En tout cas ba yenge balosako na bino banso. Toye na tongo ya lelo ba mama batata bandeko parce que l'air est grave. L'air est grave parce que to sengeli poto kokakoya kopesa bino en tout cas ba information o bozana ngona bosenga. Yango na kati na Congo Bololo na ngomba ya Kailu toyaka en tout cas na tongo soki information ezali ko obligé biso compte tenu pe en tout cas na ba occupation otozana yango yango to profita kana mwango nga muke poto ko solo pena ko informer bino. Lelo en tout cas na tongo ya lelo to koloba likambo etali solo pena conclave ya Afrique du Sud et pa iwapi en tout cas baimboka bakendaki kuna kosangana pona ete bakoka kopesa en tout cas pitch, hein, en tout cas nguya et pas ya moto to benge solo pena en tout cas Moïse Katumbi alias Moïse Katumbi comme on a eu précisément Soriano alias Moïse Katumbi. En tout cas, maman batata bande koye pa wapazali ko se prétendre que azali congolais esengeli akoka kozwa mutu ya mboka po ete akoka kotambusa yango bamama batata bandeko. En tout cas, yango wana en tout cas, biso na kati na Congo Bololo toye kostia en tout cas version na biso et puis en tout cas na tongo lelo tokokena na totu na nano en tout cas Fumu Mwanda Nsemi na ndenge nini iya azali kokanisa en tout cas na likambo etali solo penda en tout cas Soriano alias Moïse Katumbi. Yango na tuka ba mama batata bandeko tokoka kolanda na bokebi tokozala pena mokuse po na tongo ya lelo ba mama batata bandeko. En tout cas tokena lombango tokena kotuna solo pena Fumu Mwanda Nsemi akoka koyebisa biso ndenge nini yazali kokanisa likambo oyo ya Moïse Katumbi oyo papi baimboka bakei kokuta na ye kuna na kati na Afrique du Sud babenge conclave ya Afrique du Sud pona kopesa ye nguya pona ete akoka solo pena en tout cas kozwa la tête moto ya opposition moto ya contestation ya kosala nini pona ete akoka solo pena kotambusa mboka na biso Congo. Est-ce que en tout cas Moïse Katumbi, hein, Soriano alias Moïse Katumbi azali vraiment na capacité wana? Est-ce que constitution ezali kopesa ye droit po ete akoka kosimba en tout cas mutu ya mboka na biso? Alors mama batata bandeko tokoka solo penda kotala yango mama batata bandeko bana lisanga antimati réflexion ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Sans plus tarder tokokenda ko consulter en tout cas ba anar ya histoire, c'est-à-dire archive ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi, c'est-à-dire na kati na Congo dieto oyo yeme asila kokoma mama batata bandeko na 2016 tokoka kotala ndenge nini Fumu Mwanda Nsemi azali ko réfléchir en tout cas na ba positionnement en tout cas ya moto to bengi solo pena en tout cas Moïse Katumbi. Pe total en tout cas la classe politique congolaise lolenge kani ya azali ko raisonner na likambo etali mabele ba mama batata bandeko na sima yango tokoya kosala solo pena ba commentaire na kati wana. En tout cas matono mingi ba mama batata bandeko tolanda na bokebi nyonso. Tokei na Congo dieto 2389 yango ezali ko loba na biso nini ba mama batata bandeko. Elobi boye, les conséquences d'une classe politique médiocre. Conséquences de la classe politique médiocre, classe politique yamabe, classe politique oyo baebi bazana vision te baebi kotambusa mboka te ba mama batata bandeko. Mpungi za Ntaku sont des instruments de la musique religieuse Congo. Mpungi za Mpanzu sont des instruments de la mystique industrielle, économique et technique Congo. Mpungi za Nzinga sont les instruments de la mystique politique Congo. Donc, omoni awa mpungi za Ntaku ezali solo peda bien sûr na Kikongo ba mama batata bandeko yango ezali en tout cas ba instrument, hein, donc ba biloko oyo to sala kango po ete to kwa ko beta solo pena mindule. Alors donc yango na ezali donc ba mbunda oyo to betela kango solo pena ba nzembo na biso na kati na mangomba. Mpungi za Panzu donc yango ezali ba instrument oyo, hein, pona kotambusa solo pena en tout cas ba industrie, c'est-à-dire que esikoyo basalaka biloko ebele pona na biso bato na kati na mokili oyo ba mama batata bandeko, hein, ezala banini ba économie na biso, hein, ezala technique na biso, donc yango nde ba bengi yango Mpanzu, mpungi za Mpanzu. Et puis voilà, mpungi za Nzinga
yango ezali ba instrument oyo ba instrument mystique oyo pona ko beta pona ko salela likambo etali politique politique ezali ndenge ya kotambusa solo pena mboka yango babengi atuka mpungi za nzinga. Donc voilà na introduction en gros synonyme explication ya ba biloko wana misato o na uti kotangela bino yango bama batata banda. Et la sagesse Congo enseigne que Nzenza kisimbi punge dans Nzinga ko. Il est interdit à un étranger au Congo de toucher les instruments de la musique politique Congo. Na kati na bokoko ya biso, na kati na sagesse Congo, na lolenge ya kotala la mokili ya Congo, en tout cas, yango elobi boye. Na limbo na tanga yango na kikongo bongo na koka kolimbola. Nzenza kasimbi pungiza nzinga ko. Epekisami na mopaya na Congo ya kosimba solo penda en tout cas ba instrument mystique ba instrument wana esika oyo babengi politique e mopaya koki kosimba politique ya mboka te. Politique ya mboka ezali destiné seulement na baimboka na bakolo mboka. Bo fungola mato ibolanda biso malamu. Politique esengele simba makaka na bakolo mboka. Me mopaya komeka kutu ko simba politique te. Cela signifie qu'il est interdit à un étranger au Congo de faire de la politique. Et un étranger au pays Congo, c'est toute personne qui n'est pas un membre du clan Ntsaku, du clan Panzu et du clan Nzinga. Donc, elingi koloba boyama batata bande. Ete epekisami na mopaya na Congo ya kosala politique, ya kosimba politique, ya kotambusa politique. Mopaya na kati ya Congo, en tout cas ezali nani, ezali moto nyonso tu oyo azali na libota na clan ya Tsaku te, ya Panzu te, ya clan Nzinga te. Mopaya. Oyo constitution eza koloba ke aozala osala politique, c'est-à-dire ko simba mutu ya mboka et sengelo ozala papa congolais, maman congolaise. Mais soki ozali parent moko congolais, parent mosusu mopaya, okoki ko simba politique te. Oza mokolo mopaya na kati ya mboka wa. Bama batata mande. Okoki ko simba politique te. Sala économie, sala makambu mususu, sala business, commerce, mais politique tika yango na baimboka. Bama batata bande ko bana lisanga atimandi, wana toke ko tuna les grands maîtres fumanda semi akwa kolimbola biso makamboyo poete tokoka koyeba mama batata bande ko. En tout cas, aïe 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 aïe, matata na makamboyo mama batata bande ko. Qui sont les trois clans de Ntuka Congo? Les trois clans de base de la nation Bena-Congo qui sont les descendants des enfants de l'ancêtre Congo Nimi, l'ancêtre originel de Bena-Congo, des enfants de l'ancêtre Congo Nimi, qui sont, je vais citer, Bama Batata Bandeko, Limbisi, Mamouke, qui sont, et en tout cas, qui sont l'ancêtre Tsaku, la religion, l'ancêtre Panzu, la science et la technique, et l'ancêtre Nzinga, la politique Makuku Matatu Malamba Congo. Banani wana bazana kati ya clan Ntuka Congo. Bazana clan Ntuka Congo ezali ba clan misato oyo ya nation Bena Congo. Bazabanani ba descendant ya bana ya ancêtre Congo Nimi. C'est-à-dire ancêtre original ya ba Bena Congo. Bana ya un koko ya Congo Nimi. Bango banani. Ezali Tsaku oyo asimbi solo penda religion. Ezali Mpanzu oyo asimbi solo penda tuka technique, la science. Ezali Nzinga oyo asimbi politique. Elingi koloba ete Makuku Matatu Malamba Congo. 6. Kodi dia moyo
la loi sacrée du royaume est glorifiée par les Benakongo, par le clan populaire suivant et Kodi, Disisa, Bambuta, Yilande, Kodi, Yaye. Alors, de tous les grands maîtres, wana elingi kolobani ba ma batata bana. Alobi, Kodi ya moyo, ou ezali mobeko mosanto ya royaume ya Congo, ezali kokumisa, en tout cas, ba bena Congo. Na banzembo oyo eyebani, oyo babengi, Kodi Disisa Bambuta Yilande, Kodi Yaye. Alors, les grands maîtres, faut nous mandater mais à continuer. Et l'ingolba, je serai fidèle à la loi sacrée, nous léguée par nos aïeux, c'est le Kodi Yaye. La loi sacrée nous donne, la loi sacrée nous donnée par le Seigneur à Congo, Dieu. Et l'ingolba était, na kozala en tout cas, moumbu ya mobeko mosanto. Oyo, en tout cas, bakoko na biso batikera biso. Elingi koloba ete, mobeko mosanto, oyo, en tout cas, Nzambe ya pungu tulendo asira kikopesa biso. Et cette loi nous dit qu'un étranger n'a pas le droit de faire de la politique au pays Congo, au pays de Congo d'Antotila, l'empire du Congo. Et mobeko wana ya tata Nzambe atika apesa na bakoko na biso, yango ezali kopekisa mopaya akoka kosala politiki te na mboka. En tout cas, na kati ya empire ya Congo, bama batata bandeko, bana lisanga antimanti. Bana somi ya mboka ya Congo. Tola na bokibu. Mais pour les Baluba, les Bangala et les Baswahili, n'importe qui, un citoyen du pays ou un étranger, peut faire la politique. Voilà, bama batataban. Alors, en tout cas, pona Baluba, pona Bangala, pona Baswahili, non, mon paya koyiko ya na ye, kosa la politique na kati ya mboka, eza nango na problème ete. Yango bomoni meme na kati na boyoma, bokena na mboka boyoma, bokuti mondele azali gouverneur ya mboka boyoma, mopaya. Donc pa na bango, ça dit rien, mopaya koki kovana na kati ya mboka, azako sumbera bango, y a pas de problème, azako pie mboka na bango, y a pas de problème. Voilà un peuple perdu bama batata bandeko. Alingi ko apprendre te. Ainsi, pour la classe politique médiocre de la République démocratique du Congo, n'importe qui peut facilement devenir un roi du Congo belge, alias Zaïre de Mobutu. Et la Belgique, Louis Michel, encourage cela. Et c'est horrible de voir qu'un pareil étranger se met à tuer les fils du pays. C'est la faute de la Belgique. Alors, parce que toza na kati na mboka oyo classe politique moko médiocre. Na kati ya mboka République démocratique du Congo, toza na classe politique médiocre. Yango wana n'importe qui, en tout cas, azana na facilité wana, ya kokoma mokonzi, nkumu na kati ya mboka na biso bama batata bandeko. Alors donc, yango wana omoni Louis Michel azali ko encourager makambo wana. Alors ezali penza en tout cas likama monene. Komona ete mopaya aye na kati na moto na mboka na biso azako boma, azako tia bato na ba fausse commune, nyonso wana eza faute ya nini? Faute ya Belgique. Faute ya Belgique. Botala Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila. Aza mopaya. Mais tala ndenge boza ko vénérer na kati ya mboka. Azo boma, azo tia bino na ba fausse commune, bino bozo kokobaka ko benga ye mwana mboka. En tout cas, ezali horrible. Mama batata bande. Moyennant de l'argent, la classe politique médiocre est très corruptible de la République démocratique du Congo. Et rapidement, accepter que n'importe qui, venir n'importe où, puisse devenir général en République démocratique du Congo. Likolo ya kanyaka, likolo ya mbongo, bazoteka mabe na bango. Yango en tout cas, mopaya koya kopesa bango mbongo, alors donc,
bakondima na bango akoma général na kati ya mboka, akoma mokonzi na kati ya mboka, akoma gouverneur, akoma en tout cas mokonzi na sénat lokola ba ekengo wa dondo, akoma mokonzi ya police lokola ba bisengi mana. Mais ezali très grave. Alors fumu mwanda nsemi tomi kotala totuna, mais sikoyo bamama batata bandeko alors pona nini classe politique oyo ezali solo penda komema bato na likama boy? Le grand maître alobi hier, cette classe politique médiocre a rapidement accepté Kabila comme chef, comme président. Voilà. Et pourtant, bayebi yango malamu ete Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila aza mopaya, azali mwana ya tuti rwandais, etala lobi awa bandimaki ye azala président mokonzi ya mboka, bamende basi okitundu batundu babongoko bamakila bati bala badibanga bamatezuro bambadu bakomi bakolite na bango, bakomi bakolite na ye pona ko venere ye na kati ya mboka, kukumisa ye azali président de la république. Banani batambo alias Elezer bakomi kobenga ye mwana mboka chef de l'état Joseph Kabila. Quelle vergogne! Et quelqu'un prétend être un bon journaliste. Mwana lokolo lopango. Alors, sikoyo bamama batata bandeko, toke totuni le grand maître fumu mwanda nsemi na likambo etali Katumbi. Yo za komona na likambo etali Katumbi ndenge nini omekana oko expliquer biso likambo ya Katumbi. Est-ce que yepe azali mopaya? Est-ce que akoki kokoma pe mokonzi na kati ya mboka wana? Le grand maître fumu mwanda nsemi alobi, aujourd'hui, après avoir pillé la richesse du Katanga, Moïse Katumbi, qui hier était un lieutenant de Kabila, est devenu le grand bailleur de fonds qui recrute facilement les nouveaux fanatiques, partisans, partisans de troubles sanglants au Congo, même parmi les religieux, même parmi les pasteurs et évêques chrétiens corrompus à coups de millions de dollars contre Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, qui a dit. Le grand maître fumu mwanda nsemi alobi boye. Alobi, lelo oyo na sima ya koyiba, ya kopanza, ya kobebisa soro penza en tout cas enkita ya Katanga, Moïse Katumbi oyo azalaki lobi en tout cas lieutenant monene ya Hippolyte Kanambe akomi lelo en tout cas bailleur de fonds, grand bailleur de fonds bamama batata bandeko oyo aza ko recruter en tout cas ba nouveau fanatique, ba partisans sanglants ya Congo, même parmi ba pasteurs ya ba église de réveil, bango nyonso tout ba komi na zale ya Katumbi Moïse bamama batata bandeko likolo ya mbongo. Botala ndenge bakena Afrique du Sud. Soki bakena Afrique du Sud ezali pona nini? Likolo ya mbongo. Soki Soriano alias Katumbi Moïse azalaki na mbongo te, bolingai ki bomona bato wana nyonso to bakei kuna te. Bazaiba, bamama bazaiba, batambo alias Elezer. Tous ces barakata wana nyonso bamama batata bandeko bakei kuna à cause de coups de dollars. Na okaki tambo alias Elezer aza ko se justifier alobi que non ngana yawa tout simplement pona yeba makambo nini eza koleka awa po ete na ko informer na bandeko. Mais totala na Kinshasa bamama batata bandeko. Le grand maître fumu mwanda nsemi a siégé pendant 3 semaines na palais royal. Aucun journaliste a brossé un mot pour na kokenda kosa reportage, pour couvrir l'événement. Tala lokuta, en tout cas, na bokoko na biso wabiso koko si les cas. Vous êtes des menteurs. Bokoko sakaka ba idiot, bato oyo, ba mona ka musika te, mais jamais na kate na Congo bololo, bokoko sa bango. Toko bimisa bino ben na poisa. Ainsi, dans cette classe politique médiocre, le grand maître a continué, Moïse Katumbi corrompt et recrute même au sein de la majorité présidentielle Mawa. Mais alors, botala bino moko na kati ya classe politique wana médiocre.
Moïse Katumbi aza ko corrompre pe ko recruter même bato na kati ya majorité présidentielle pote ba rejoindre ye nake ba soutenir akoma mokonzi. Avec cette classe politique médiocre, des Zambiens, des Tanzaniens, des Rwandais et des Ougandais sont facilement devenus au Congo belge des généraux, des présidents, des rois, ce qui est anormal pour tout pays sérieux du monde. Et puis, au comment on a quatre classes politiques, au côté de Zambie, comme na bango ba Congolais, ba Zambie, ba Tanzanien, comme na bango ba Congolais, ba Rwandais, comme na bango ba Congolais, ba Ougandais, comme na bango ba Congolais, et voilà, ba tata bandeko, même les généraux, comme na bango ba président, ba nkumu na kati ya mboka na biso. Ezali vraiment anormal. Oh, les Congo belges, ces grands Kimbambala qu'attendent les grandes puissances du monde, les USA, la Russie, la Chine, pour détruire ces Kimbambala et les transformer en 7 pays de dimension moyenne. Oh, Congo belge, Kimbambala oyo, et le koni ni ba grande puissance bazako zela pona ko panza yango. Et le koni les USA, la Russie, la Chine, bazako zela pona ko panza yango, pour ete bako ko transformer yango na 7 pays ya dimension moyenne. Et sengeli Kimbambala oyo to panza yango. Pamba te, soki toko koba obele na iloko yo ya colonie belge, toko se retrouver te ba tata bandeko, ba bantu bako se sentir toujours inférieur et que bako se sentir toujours incapable ya ko diriger. Et sengeli to panza yango bato na bato bazonga na terroir na bango po ete bako ko tambusa ete na bango mabele na lolenge ya malamu epapi bapaya bakoza na mitu ya mboka te bama batata bandeko. Et voilà. Je suis un grand sage. Bantou, comme Mandela, je sais garder les secrets des gens qui ne me provoquent pas. Nga Nazaré, en tout cas, grand sage. Il y a race Bantou, ou Ebiko Bomba, en tout cas, Makambo et Bomba Mayabato. Mais, pour toutes personnes qui me provoquent, le Saint-Esprit me révèle ces secrets que je divulgue. Ingeta ibobo ibobo. Kasi, motonyon sotu oyo, akoya ko provoke ngai, ebi limo mosanto eko yebisa ngai, sekele na ye, pe na ko bimisango na mpwasa. Ingeta ibobo ibobo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Wane zalaki les messages, en tout cas, il y a les grands maîtres, oyo solo penda, en tout cas, c'est ako kombango depuis le 11 mars 2016, bama batata bandeko na bato oyo, bakamwa kalelo soki mosengo azali koloba la classe politique médiocre, bakomi kotanga ngo médiocre, pourtant, likamba médiocrité, le grand maître Fumo Manda Nsemi, asira koloba ngo à maintes reprises. Voilà, bama batata bandeko. Alors, donc, pour l'analyse, wane zalaki, lolenge tokoi kotala, en tout cas, bachive, il y a les grands maîtres, ina kati na bakongo dieto ya komaka, alors donc, pour tout quoi ko répondre bino na mai oyo, eleki so pena na kati na Afrique du Sud. Ezali kia dindenge les grands maîtres Fumanda Semaza alobi awa, ya komona la classe politique médiocre, likolo ya mbongo, nde bango wana bake na Afrique du Sud, pona kokenda autour, ya Moïse Katumbi, ete yako kokoma mokonzi na kati ya mboka. Mais lelo yo tozali ko bundisa Hippolyte Kanambe tolobe aza mopaya. Effectivement, azali mopaya mwana tuti Rwandais. Toza ko bundisa ye po eta kwa kolongwa na mboka. Alors, comment toza ko bundisa mopaya pa boye? Tokende su koluka isusu mopaya mususu po to ko kotia lisusu na moto ya mboka. Mais o ezali contradiction ya ndenge ni bama batata bandeko. Na constitution ya mboka elobi ke moto ya koki kokoma président de la République na mboka esengela zala père congolais et mère congolaise. Mais siko bino bato boke na conclave ya Afrique du Sud pona kokenda ko soutenir candidature ya Moïse Katumbi. Est-ce que Moïse Katumbi aza ko remplir critère ya kokoma chef de l'État na kati ya mboka? Moïse Katumbi père na ye juif, maman na ye zambienne. Bama batata bandeko. Mais botala soki bino moko pena boza ko raisonner. Bozo zwa mboka bozo teka ngo likolo ya mbongo. Botala bino moko.
est-ce que moto wana remplir ba critère ya kokoma chef de l'état na kati ya mboka? Toza kobundisa Hippolyte Kanambe tolobe ke non to appliquer l'article 64 oyo elingi koloba ete moto nyonso tu oyo akoki kozwa pouvoir par la force esengeli tokoka solo mpenza en tout cas kobenga na ye bamama batata bando. C'est la constitution qui dit ça. La constitution dit que moto nyonso tu oyo akoki kozwa pouvoir par la force. Totali article 64. Même na kuna na kati ya constitution yango elobi ke moto akotambusa mboka esengala azala père congolais et mère congolaise. Mais sikoyo Moïse Katumbi azo compris critère wana te. Ndenge nini bino bokei na conclave pona ko soutenir candidature na soki maponami ekozala na kati ya mboka wana. Quelle contradiction na classe politique. Likolo ya mbongo nde bozo teka mboka. Likolo ya mbongo boteki mboka. Mais et pourtant Moïse Katumbi azwi mbongo yango wapi? Na mabele ya bakoko na bino. Alors mbongo na bakoko na mabele ya bakoko na bino akomi lisusu kosomba bino ya yango bamama batata bandeko. Bozali peuple maudit, boza peuple ya lolenge kani. Alors donc, sauf biso na kati na Congo bololo, bakoki ko corrompre biso te, to ko lité, to ko mériter, jusqu'à ce que to ko combattre anti-valeurs. Vous êtes des anti-valeurs. Voilà, bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Ezali kiadi, ndenge le grand maître Fumanda Semi, aza koloba, awa na kati na Congo dieto. Bozo yo kisabato soni, bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Or, Moïse Katumbi esengeli aza na mbongo na ye, a soutenir ndenge église catholique, c'est-à-dire la comité laïque de coordination, oyo ba telemi pona ete ba combattre la médiocrité eza na kati ya mboka. Alors, du coup, Moïse Katumbi, Suriano alias Moïse Katumbi, allez, iyake ko benda bino na mbongo ya ye azwi na kati ya mboka pona ete bokenda kosala ya bino eloko mosusu au lieu que bo soutenir la révolution oyo en tout cas Mosengo azali kosala na kati ya mboka. Mais bino moko botala, est-ce que Moïse Katumbi mokolo nini Moïse Katumbi a dénoncé Hippolyte Kanambe que Hippolyte Kanambe c'est un étranger? Boye bisangai esiko ya salobi. Boye bisangai esika Moïse Katumbi a dénoncé ba étranger nyonso to bazana kati ya mboka wana, bazana kati ya armée, bazana kati ya politique, barubewa et tout ce monde là. Boye bisangai. Mokolo moko te. Alors moto pareil nde bino boko koki kokenda pona ko soutenir akoma mokonzi na kati ya mboka na biso. Te. Biso bangala, biso ba Congo tokoloba te. Soki ya kokoma président kende kokoma président na Katanga. Akende kokoma président na Kasai, to kende kokoma président kuna na Boyoma epa ya mama Bazaiba. Mais président bangala te, président ba Congo te parce que la loi sacrée à Bakongo et lobi mopaya koki kosimba mutu ya mboka te. Biso to adopter cette loi sacrée à Bakongo pour to appliquer en na état autonome ya Mongala pour na ete mopaya ko kosimba moto ya mboka te ko kosimba politique te. Soki bino bozali ba descendant ba tribu barbare ya mabota barbare bo memaya ke na kokoma président par bino. Alors pour le moment biso tozali tout simplement na objectif moko ya ko combattre Hippolyte Kanambe alongwa bongo tokoya kokota na transition ba mama batata bandeko pona koya ko déterminer mutu oya kokoma président na sima ya kosalaka l'identification de la population na sima ya kosalaka donc ba fichier électoraux pona ete to bongama maponami na sima ya transition ya mbula misato makambo ya komema biso na bamponami ya bâclé ya précipitation ezalité. Alors ceux qui beaucoup même biso na makambo ya ba élection maponami ya précipitation alors donc toza ko panzaki mbambala yango mbala moko ekufa. Ceux qui Mosengo azali incapable ya ko assumer en tout cas prérogative wana ya kozala mokonzi ya transition te, le grand maître Fumanda Nsemi ako simba yango parce que c'est lui qui détient les secrets ya Kimbambala wana ba mama batata bandeko. Moto moko te aza ko détenir la clé ya Kimbambala wana.
kaka fumu mandansemi nyonso ezali koleka awa ezali bien détaillé ese pesama deja na bakoko ndenge ni makambo ekoleka ndenge ni makambo ekosuka le grand maître fumu mandansemi ayebi yango ye moko aloba aussi longtemps que bokosala oyo nga naza koloba na bino te bokoaboutir na eloko moko te bomoni te ke boza koaboutir na eloko te bomoni te ke boza kopatone bomoni te ke bozosala eloko te alors fo bofungola miso boyoka dans un pays où vous avez un politicien teinté de la spiritualité esengeli nde bokoka kolanda ye mpo na kozwa lobiko alors soki bozosala mutu makasi ndenge bozosala mutu makasi tala bino wana bokei epai ya Soriano alias Katumbi alias Katumbi iboke epai na ye mpo na likolo ya mosolo boteka mboka boteka mabele lokola botekaki yango epai Hippolyte Karambe bomoni ete bana Congo batelemi mpo na kokombate Hippolyte Karambe bokende lisusu kozwa mopaya mosusu boremplace ye na place ya Hippolyte Karambe Soriano en tout cas zwa conscience oza habilité te ya kokoma président na kati ya mboka wana ozala habilité te il faut conscience no esala toboyi te osala commerce na yo mais la politique ne touche pas à ma terre ne touche pas à ma politique tout Congolais esengeli aloba yango ne touche pas à ma politique soki ozali étranger laissez la politique na bayimboka transition toza koloba ya 3 ans Mosengo soki azali incapable, le grand maître Fumu Mandansemi akosimba yango. C'est lui qui peut donc prendre la tête ya transition. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Oyo toyaki pona kopesa bino en tout cas na tongo ya lelo. Et tous ces journalistes corrompus baya ko betela bino mbonda ya lokuta. Mbonda ya lokuta oto ke kuna poto yeba ndenge nini masolo yango eza koleka il faut tozala présent na makambo ya mboka soki bana mboka ba se réunir soki mwana mboka aza na passe etc. Na pesi bino exemple aba 3 semaines oyo ba élément terroriste ba siégaka palais royal ya Fumu Mandansemi bomonaki moto alobi mwana mboka ke kuna pona kosa reportage bango tout silence radio. Est-ce que bon mona bango baza koloba likambo etali Kalunda Motov alias Kalev mutu a tondisi terrorisme na kati ya mboka bino bosi boyoka Tambo alias Eleza azolobela likambo ya Kalunda Motov alias Kalev boyoka nga azoloba bama batata bandeko bino pe boza kwa kolala pongi et pourtant, c'est Kalunda Motov alias Kalev, le Terminator, c'est lui qui tue, qui arrête, qui détruit le pays. C'est lui le numéro 1. Ozo ko pesa beki na mopaya. Alors, bama batata bandeko. Ceux qui montent surtout à quoi attaquer moto wana te, azali complice. Alors, voilà, bama batata bandeko. Mabele na biso zai mabele ya ko brader yango te. Tozana ere ya verso, alors moto yo ayebi ere ya verso, akoki jamais kosazarde pona kokene luka isu mopaya mosusu atia na moto ya mboka te. Hippolyte Karambe est le dernier président de la République démocratique du Congo. Donc mopaya mosusu akoya isusu ko konza biso lisusu azate. Aussi longtemps que le grand maître Fumu Mandansemi ou asimbi fungo la RDC aza toujours wana. Alors voilà, maman, batata bandeko, to perdre face te, nous avons qu'un seul politicien. Oyo ako mema biso ako longola biso na situation tozanango, c'est Fumu Mandansemi. To perdre face te, biso nyonso esengeli toti ya bongo pe mayele nguya na biso et pas ya une seule personne, Fumu Mandansemi, po ete toko ako se libérer na situation oyo. Au moins situation toza koleka, ezali bien tracé. Ezali bien tracé. Ba koko bazela yango longwa kala. Yango eza koya ko se réaliser da ekeko biso tozanango. Yo soko se retrouver na ekeke oyo elingo koloba ke otangamaka o se retrouver na ekeke oyo po bunda elongo moko na Fumu Mandansemi pona ko se libérer. Kokenda kolandaka ba politicien vérité, ba politicien médiocre te, kokenda na médiocrité te,
journaliste médiocre kolanda bango te, fanatisme aveugle kolanda bango te. Landa esika nzela ezali. Biso tozolakisa bino esika nzela ezali. E moto azali na fungola na nzela ezali Fumu Mwanda Nsemi. Toza koloba yango lelo, toko répéter koloba yango lobi, et puis bokopesa biso raison mikolo meza koya. Parce que bino bo comprenaka makambo toujours na retard. Matondo mingi na bino banso. Voilà. Donc to suki na tongo ya lelo lobi susu tokozala na bino soki ngonge monani. Matondo mingi na bino banso, que le Seigneur Congo vous bénisse, bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République démocratique du Congo. Ingeta Ibobo et Ibobo.